qui sa douleur qu'on néglige en hôtel le polo. Maman, aujourd'hui, je suis à l'aise. Je suis des gars au sali pour nous bien au hôtel. Est-ce que ça a sens? Maman, pardon. Nga sala kawa. OK? Na zapo na okengela biloko nyonso oyo eza awa. Oyo yo opandi kuna, oyo tiki kolele ezaka te. Papa na tuna sa ngopia tombali. Asa ngopia tombali. Asa ngopia famille wana. Papa na kokela biso. Ela na bien na sansi. Eza na sansi. Oli ngane papi ya tombo. Baba ni. D'accord, botiki polele, boye ba botiki ndaka ba polele. Boye ba botiki ndaka ba polele. OK, boye ba botiki ndaka ba polele. Papa na oye bisao na ona na yo. Ye ba botiki ndaka ba polele. Zambe ni kolo yo kama botiki ndaka ba polele. Yo, botiki ndaka ba polele. Okwei betika ni polele. Tongo midi pokwa, ye ba kena tika ndaka ba polele. Tongo midi pokwa, ye ba botiki ndaka ba polele. Susuti na kolanda bobele sinzela na yo nanyala kisanga nzela ya solo bobele yo la vie la vérité le chemin mosusu te se yo Yesu nzela oyo ekosaka te se nzela na yo bayebatalelaka yo bayokisa masoni te papa ya borphelin bana bitike mosungi ya baveuve mobikisi oyo asikola ngai liboso ya banguna nanga alongolanga na maboko ya baini banga. C'est avec assurance na koyemba ndeko na yo linginga mingi yo
Tapasi ata tapasi ata liwayo okolongwa nanga ite yo sopaki makila oh. Mais Dieu est amour. On a bien arrêté à 30 minutes avant d'aller. Nous avons été à 30 minutes. Et surtout que boss a un voyage. Mon salaire. On va bosser un voyage, mais à Hollande, la Maramboa. Elle dit que c'est pas grave, surtout que c'est un week-end. C'est qu'elle là? Oui, ça va. Bon, à ce soir. Ok, à ce soir. C'est joli ta coiffure. Hein? Merci. Mais il faut aussi qu'elle a toujours une coiffeuse. Ah, ouais. Ok, pas de problème. Bon, on a plus son cas. Il y a un problème. Tu sais très bien qu'il n'y a pas de problème d'argent. J'ai changé une coiffure, hein? Ouais. C'est mon chéri. Je sais que tu préfères ça. Ouais. Et surtout que la direction marketing, ils ont un dérangement, tu sais. Il faut être un peu cool, un peu stylé, quoi. Le problème avec toi, tu as toujours les arrière-pensées. Quand Sarah m'a bien. C'est bon. L'année prochaine, 2022, je serai coiffé comme tout homme. Ça me fera plaisir. Comme ça, c'est joli. J'aime avoir des dreads. C'est joli, mais il faut des fois aussi changer de coiffure. Okay. Pour toi, je fais tout faire. Okay. Bon, je gagne le temps. Hein. C'est bon boulot. Ce soir. Cache-les la main. L'oubli. En tout cas, surtout ça, n'oublie pas. On dit que grippe, les zones mieux qu'on a battu. Je te dis. Il faut se protéger. Ma casse, chérie. Netina. Mais n'est-ce pas contre. Comment on a dit ça? Grippe bébé, 3 jours. À quoi qu'on a moukaté? Oh, grippe pas ma casse. Faut seulement se protéger. On t'a caché et puis. On a décapé par garçon à Botoura Chelanga anti-casse. Comme ça, ton point. Non, et qui s'est dans ma boucle, on a les obéta. Je vous ai maladresse, c'est pas bien. Toi aussi. Tu sais que me condamner. Bon, à ce soir, bébé. Je t'aime de toute ma vie. Moi aussi, bébé. Allez. Ok, tu m'amènes quoi, bébé? Tu veux quoi, tu me dis? Les cahiers. Les cahiers? Comme d'habitude. J'ajoute shawarma Nicolo. Alors, il faut éviter de bloquer la protéine belée. Et puis, inscription à la salle de sport. Ok, mais je te dis, mais il faut te diminuer si on va aller voir tout ça à la sport. Pas de problème, on est dans la ligne. Allez, à ce soir, cœur. Ok, bébé. Allez. Ça, je vais chercher un yawa ben pour na mbela na yo eluti. Bano kami. Ngai nde moto nazaki moke na bengi kasi oyebi ngai ndenge nazaka motindo na ngai obungi yango te. Na nazaki kobenga yo kasi itungaki ya boite bono kami. Mama mwa eloko eza kuna te. Ngai mpe nakokanga motema te. Po soko naza na mwa eloko na mosenge eza obe oyo opisaka ngai. Kasi oyo ekomi obe mama eloko eza kuna te. Bakomona ngai mpe nakokanga motema te na jobe na pisi yo. Kasi soko mpe mikolo nyonso mona na ngai boye eza kitoko te. Uta yo mosala esila ovandi na ndako mosi na yo mpe avandi na ndako basaka bungu yango omoni balobaka mose bongi asa mosala ntina nini namoni na ntina moko te oyo basi bazalaka te le 8 mars obiso journée ya femme yango ezalaka kobe mpo na kolotaka maputa kosepelaka koliaka kosengaka mbango na mibali ezalaka mpo na basi bazala na makanisi na moto oyeba te ntango mobali na ngai ajosa mosala mwa ndamba mbongo oyo na jui na ti sanda boye oyo tojo obombaka mpo na pose lelo oyo ndenge oyo ojosa te kambe nani ajosungaka yo mosi na yo te koteka jo teka te yo be bube
obebube kuvandaka na ndako sika lisungi na bino ekouta wapi ngai mpe naza na ngai mobange obe mpo naza moto nayebi okiliko kolukaka kobombaka mwa moke kotekaka mwa makala bongo sika soko na kwe tokosuka wapi. Chef, c'est la pause. Ah oui. Ah, c'est ça mon défaut. Hein. Si on a continué dans mon salon, on a ça vraiment la carte. Moi je vous rappelle, ils sont toujours. Et tu vas manger quoi? Ah, chef, on a collé à un pena. Non, l'enfant m'a tellement dérangé cette nuit. Et tout, bon, bah toujours qu'à pour nous dire quoi. Il faut que mon énergie aux dépenses dans mon salon. Il faut qu'on mette kabelaka. Tala, moi, je me suis dit, tout ce qu'on a vu. Et après que mon tour a kabagate, non, mais ami kabelakate. Donc ça veut dire que mon tour a l'équipe étape au kabelabato. Mais il y a moko. On t'a dit qu'il kalou manda kobi, mais non, à Nambongo. Kalou yinda, mais à Nambongo, ma bé. Non, mais charge en qui permettre na. Et on a dit, bon, il va bien. Il faut qu'on mette kabela. On met à mon zoli awana. Aux hommes kabela. On a dit qu'on mette kabela. Bon appétit. Merci. Il faut qu'on mette kabela ragi. Donc, on les dit qu'on kabela bato, mais on peut kabela. Cherchez le col, mon frère. On le pose à côté, on le dire là. Non. Cherchez le col, mon frère. Donc, il faut qu'on mette kabela ragi. Mais non. Excusez, moi, mes amis, là-bas, c'est là-bas. Pas si ça prend à l'équipe. C'est normal, on a fait. Comment tu as normal? Non, c'est pas grave. Serge, ukana no ojongisa mosi na yona makanisi ya bomoto. Kula kisa yendenge ba moyo ya kisasa ekomi. Basi bakomi kosungaka mibali ezana ndenga mapete. Kasi na ndenge te mobala zaki kozwa ta mobala jojo yo ebite na jwana sa akekeri na sa viva fra na sa eloko boimpo ekotisaka mbongo. Yango moni mibali bojo okubaka yango mpo tango mosala ebebi moza na yo eyali te odio bebese ndenge se okay njambe bongo josanga mama na yoki mama yeba que batu nyonso te babotama basa mombongo to ayebi kosala likamoka mombongo batu nyonso te babotama bongo tozobondela nzambe tozoluka elongi ya nzambe na makasi na biso moko peut-être tokoka eloko moko te mais na bolamu ya nzambe mama nga oyebi nga bien oyebi kokola na nga oyebi lere na bandaki kosala oyebi qu'est-ce que nazalaki ndenge nini nazalaki kosenga yo eza parce que yo za mama na nga na koteka biloko ya ndako te na bandako exposer tu vas comprendre position ma vraie position nous amène moutailler bien ezaka ben po esunga bato biloko oyo soko to sombaka biloko ya kilo ya valeur ezaka mpo esunga moni te moite na kusala ndenge nini awa oka televiseur oyo eluti monene na jwa na teke yango na jwa mwa mbongo mosasa mobongo ngai na somba ya mama kena te na miri mpo totala ko be ikaze mama okoki mpe kosala bongo mama to jui ba konsiate to zaka kuna na kupu to pe mibale misato o jui moko to mibale o teke o tika na makambo ajo sampe oko te Zomi ben en plus l'os on va parfumer ba tsango ba non expliquer mais expliquer na ya mi caméra tête et pour mon ne pas dire tant donc ba ti ba l'os ba ça ba ça c'est problème venande ma bête pour mon rayon ma olia mon qui paraît ça va mon obela on est dans la salle américaine de nation bien DG. Moi je suis un économiste, c'est normal. Quand tu penses que non on a zola pour on a combien ça va faire quoi? Hein? Moi j'ai des charges hein. Tu n'as pas bête na bien pour il y en a bien Olivier Bilo a tine loso na viande. Je vais ça la donner. Ils ont loso. Oh chef. Au kufa na butu bilo charge le mot tika ni bongo to ça charge. Là ça charge. On game au loso. Description, peinture des travaux. Ben attends la classe dans l'autre temps. Tu vas venir me faire récréation moi. Ah bi makate.
Je ne pas Le rapport annuel des activités. Chef, tout ce qui va te voir à 300 pour manger. Non, on va casser votre galia. Non, il y a des gens qui ont besoin de systèmement une bonne bougie. Il y a des gens qui ont besoin de même DG, tu as salaire. Oh, c'est la DG. Mais dans le sens que vous travaillez au Tindien pour sommer l'eau. C'est pas. On y a un enfant qui a un DG qui fixe la zone. Et bien, mais il y a pas de bien à DG. Si vous avez des points, il y a la peau, il y a. Ah, on te m'a bien. Si on fait la DG gratuitement. Puis Pierrot, il y a. Je suis pas ton ami. Ouais. Je suis avec moi. Ça va maman, Nayoki nyonso ndenge olobi. Nayoki vraiment bon. Et biso tozo sambela, tozo luka nzambe. Kozombe ngai na boyo te kasi namoni lokola ngai moko nde na kosola na aziza na kovandisa ye na sola ye na taisa ye na ndenge. Pourquoi? Pona nini? Bongo ngai na sola na ye te. Oh. Kosola ne makambo wana te eza important te. Te na vandisi ye na yelobi na ye te teka na eloko moko sa mukongo. Kona kolia, be kona kolia ngo ngo. Tike na yo mpe ya kokaka mosala te. Eza n'importance te. Eza n'importance. Kosola ne makambo wana poani. Ya za bokilo na. Aza bokilo aza mpe mwana na ngai. Tika na. Ai. Kosola ne makambo wana te. Déjà de la salade dans ma casa. Et ça, Ça fait dans moi. oui. Ça fait dans moi. Tu as mis déjà de la salade. C'est bon. Tu le vois? Oui, viens. Qu'est-ce que vous voulez? Nous sommes en Amérique, On s'en met à main balai. ah? Eh, faut-il que l'autre, hein? Moi, il y a qui sont. C'est quoi? Allez, vas-y, Merci. C'est bien, madame. C'est bon, merci. Bien, non. Léa. Fais une sorte d'opportunité pour engager dans la société, pour engager dans l'entreprise. Puis Léa. Et ça va me porter, hein? Va me porter. Emporter, comme un membre de ça là, on se dit après. Allez, monsieur. Oh, Jandou, merci. Merci. Pourquoi on est comme ça? Je me continue à légumes, tu vois, Tout ça. ah, tout ça. Comme il y a son nom, Les légumes, c'est le fer. Hein? ouais, c'est très important dans la santé. Hein. Ça va bien pour la santé. Comme il y a son nom, tout ça. Chef, sans votre respect, on peut se clamer mon comment. Sérieusement, j'ai l'appétit, mais... Tu es venu, on a un peu de baloba, il y a un peu de cala, on a un peu de comme appétit au thé, il y a un peu de merci. Pero, Léa, donc s'il vous plaît. Puis bon appétit. Bah, nous, tu décides. Non, bah, tu es bébé. Tu n'as pas pas déjà. Tu as dit à Banco, sinon ça, Banco, c'est tout au travail. Et là, on va dire à Il y a pas de volonté. mais pas à Moulouba. Moulouba, Bazar, Moulouba. Changer le col, Comment volonté. Pierrot, chef, il faut poser un mois de tenir ça. Tu n'as pas de On a camarade dans tes. On a mangé de toutes sortes. Vous comprenez? C'est la charge qui fait ça. Pour qui tu te prends, toi? Mais tu pardon. Non, non, ça n'a pas été mis ça. Ça n'a pas été mis ça. Où vient de dire comment? Ah, comment? Maman, on t'a laissé à tête. On t'a laissé à tête. Il a comment? Aux bio, c'est ce qu'on appelle manger bio. Chef, à part comment il a souri? Fais ça, Tindi. Donc, on a tous les choses à soi. Ça m'a fait. Moi, dans la véridique, mais il y a eu non. Les analyses d'eau sont effectuées par des méthodes classiques. Le monde est au sol, pose au lit, au ton anzo. Non, on a mis au travail, au salon, ça m'a cassé. La bouche pleine ne parle pas. C'est ça là, bon. Quand même. Civilisation, c'est ça. Guy, on ne fait pas la comédie ici. Vous avez place à repos, nous sommes là pour manger. Et toi, comme tu n'achètes pas à manger, laisse-nous tranquille de manger. Cause en enquête tout est. Non, pas du tout.
Puisque l'âge. Tu vas monter vu ton âge, tes responsabilités, ça ne coûte rien. Alors comme toi, tu n'achètes jamais, laisse-nous manger. C'est un manque à gagner. Tu es comme Somi Kabila, combien? L'homme s'emmène. L'homme ça fait un peu, je sais pas. Bon, pas vraiment des chinois, puisque moi, il y a moi 40. Non, pas de bien, on va pas léger. Ça peut léger, on va pas me voir. Ah, quand même, on va encore. Brimoui. Toi, la bureau. Des gens, c'est que c'est ça, le réfectoire. Des gens, c'est que c'est ça, c'est la réunion. C'est des gens qui sont là, on a tant de tout, on a quand nous et pendant fais attention. Moi, je parle à mon chef direct, pas à toi. Tu n'es qu'un parvenu. Qu'est-ce que tu fais ici, toi? Tu m'en as rien. Tu es de trop ici? Merci. Je connais pas ça comme tout mon cas. Un boxeur. Non, ma pauvre bébé. Merci. Yeah. Sauce. Je sais pas, j'étais juste un peu. Tu as bien fait. Comme d'hab. Comme d'hab, comme d'hab. Je n'aime pas que ma cosseuse a ma casse. Qu'est-ce qu'on a l'imbécile, non, chérie? Tu as bien fait. Comment ta journée? Elle est bien? Ça va. C'est bien passé. Oui, entrez. Bon appétit. Merci. Bonjour, maman. Bonjour. Nen. Junior na ko umela te na yeka ko jwa mpongo na ya provision. Ponga na moni mama moko tozana ne quartier moko bokilo nene ga ile ba provision ba bokilo ya malamu. Oya motema bo mama ya bo mwana ke o mama mobali na ngai. Aye ko tikele provision benga fona déplacer na ye pa na yo mwana ngai. Et ça la ko ba bete hein? Mais maman, on a toujours que si on a besoin de provision, il te suffit seulement de m'appeler, moi et Belle, on va venir vers toi, tout ce qui est le provision. Ngai yonde mwana ngai bono sokotsa ka to so na kata mama na mwana. Okotisi bato musupona ni. Ngana yaka nde pa na yo na yaka pa mutu musute. Pesa mbonga provision na kamata nzela na kende na ngai na yeko tala ba bitoto na bino kolando wana te. Maman. Nazo kumela te Junior mwana raponi ngo comprendre ngai te. Ok, vous avez besoin de combien? Beaucoup de provisions peuvent s'arrêter combien? Hein? Ngai na kamwa na kambo mususu. Njambe soko na bi na kamwa kaziza na jo kamwa. Mpe wana soko na bi te na ta yango mpenza na bosoro na ta yango na bosembo ezate basuyo ba memela kamubali malere. Pa moso yo ajo lia ajo mela mpe avando ba bube. Mbongo eza bube. Mbongo eza te bube. Wana sikozana. Omoni tete yo zana yo na mpasi ma okate mpo yebito 27 ja ko benga mama. Mama zana ni libulu esa kambongo. Ngai na saka mbongo te. Ngai na zamo ko
soko bolekisi kotungisa ngai na kolempwa mpo na zampe na ngote na yebite mona moko yo ngai na koyawa mpo na komisa ngai yema be na yebite te mona ye ngai na yo kamotema mpasi mpo na mona yo za mokolo ebonga kilo kwa seja kwa yo kindingi nini okotekeka kosaka mobongo kolukaka badina yo akodefisaka biloko mpo ojo ambongo kasosaka na ko mpo na nini seja sayo nini asaka mabendenga bayo Mama, quand on soit dans le lobby, ça va pour musale zate tondeni. Wata musale zala ki bando lobakaka. Ata tuzali na musale zaki awa. Mamno zaki normal soko yi. Yo sai makamba mamu penga na te oyo kama be. Te ngai na kutu yo sai makamba mamu penga na lobe be ko ba reporte kwa na nini. Yo lukaka tete mbango yangoyo mosa zaka mbango yangoyo na sa nini. Ah te na monaki na lukana no ba commissionnaire. Kotuna ka baninga yo za na badite. Kotuna mama yo sa kanini ah te ngai na yako na sabu. Nateka. Yo mpona nini yo ke na mapa mutu mabe yo ke na mapa mpona nini. Bongo ba teka mapa yo ke oluti ba na nini. Ngai na tuna yo na no bato teka ka mapa na bulanze nini yo so yo nani. Mama. Yo madame ya toto. Mama pardon te yo to akambindo te basi wana nde mbindo so. Yo to na bato yo bateka ka mapa. Koteka mapa ya mabete. Tempo na domaine na ngati. Kotuni olingi na teka mapa. Koteka mapa za domaine na ngati. Super wax pesa domaine na ngati. Pesa na pesa mama na mama naza na posa na yo. Faut lata masque maman. Est-ce naza na malade? Na lobité ko na malade mais ngana yena kutubuna na ba masque. C'est ba mesure préventive. Oh maman. Seigneur, oh maman, calme-toi, calme-toi. Belle, l'argent que je t'ai donné hier, est-ce que tu peux me filer 100 $? On appelle sa maman pour avoir accès à la provision. Combien? Pas de problème. 100 $. Ye bande kone ba yaka mususu yaka ka se vanter na quartier na uti pande kona ka pesi ka 400 $. Nga mama na bot. Junior, na hôpital ba kanga 1 mois pour na yole na bota ka yo Maman. Maman. On peut ça 100 $ na provision ande na kosa ya 100 $. Na lobi 100 $. Est-ce que on a bakisa sima nango yebi maman? Pourquoi de tel langage maman s'il te plaît? Loba ka mbala pour muto yo kipe mbala. Oh. Naza pressé papa ta belle. On a na quartier na bina yo lo banga na pesa 400 $. Oui. Ozo wanga na onde kona. Ayi ka na veni na bina. Ayi ka na veni ko se vanter. Belle, c'est fini. Non, biso de kelinga ka chérie. Non, papa. On a problème là. Faut pas suivre ça. Tena lobi belle fille, on a problème nanga. Tala muta kraka junior ngana kraka na yote. Alo tika ngai na mwana na yela yote na yela de mwana ngai. Maman. Junior bébé, mon fils. Surveille bien mon langage. Je te donne 100 $. Okay. Le reste, je vais ajouter après. Oh maman. Junior wana zo bana nanga. Maman. Papa François na zo ba ngai mutu na tangisa po yeba français. Ko zwanga nkoto bobo te vous citez ni vous êtes te. Téléphone, c'est ton. Naza mama na. Vous le téléphone là sur. Mwana bakabo. Na oze la mbongo ya zota la téléphone. Quel sabotage. Maman. On lingaka tena loba ko ko mwana kana sali yo nini eza nini? Ne ça me plaît pas de fois maramso loba ka maman. Aussi sanga petit hein. Les 100 l'autre là tu donnes à ton cousin non? Hein? OK. Pas de problème. Ata malala eza domaine na ngati. Na oteke lokote domaine na ngeza libala mobali ya balinga ngana za mwasi na fa na kati ya libala femme au foyer. Mobali osala nga nyonso. Na loko osala te. Na la kisa na bible verset ni no ye comité na za femme au foyer na koteka te na kosala lokote. Siko bible ko bible yebisanga na verset ni le mwasi banda oteka. Monso yo za moto mabe hein? Na moto mabe te. Njambe. Maman, on a respect. Non ni ma ko boye. Ça passe à jaza yo do respect trop, na respecter trop. Te yo respecta ngati. Du yo so yo omona nga lokwa zoba moko boye egbeu. Omona nga lokwa mosusu na yo. So yo lobe sisi ka la fin dîner. Yango wana yo bite lokwa ngai na za mosusu te mama yo mosusu. Ngai na to la yo to ngai. Akosa musala za mbala luka bunda. Ah. Makomi on la Bible l'homme. Yo ko kufa njala. Luka. Ko kufa njala wa. Ko kende ko sa ndumba na ndaka liba ko ya kolese. Na sueur ya front ya mobali. Nde mwasa kolia. Nga na okima mbangu te, na ko sauter ba mire te, na ko kotsa lettre demande te. Na ne lo no sa te. Njoka ndo za mo sala nyonso ko nga na lia. Njoka ndo za ka motema mabebo ya zizi. Mabete mama. Ah.
yango monoso akobeko otaka biloko ya matoi basi mosusu akoyoka na mpasi okendaka epai te obe na ndako ozoyaka monene na likambo yango ndenge nini ozoyaka obe monene nanga mama oza problème bongo mpona nini otiaka maloba soki bato obenga ngai mama olembi na pondu te tebengaka yo mpo akoka nzala te ngatinda ye ata mokomoti lebisa ebenga mama atombele biso mapa na sala ngo bongo odiaka mpona nini naliaka ngo mpe te odiaka oza mosi mabe na regrete bino bato bojo bomaka mibali yango bino yeyo bojo bomaka mibali nzambe natation. Maman, tu penses ça? Le soir, je passe là-bas chez toi à la maison. Non, bah, c'est le descend. Maman. Maman, nga na peso valeur te ngai mona na yo. Maman, yo nga na zo peso $100 aux yeux oyo, ok? Et puis le soir, nga na ou les Canada que je t'ajoute. Chérie, mange, non, mais comment Canada? Soupe et Canada, soupe et Canada. Et puis la clim, hein? On dirait que ndako na bino za kolia biloko wana. Kaka makoso. Mais basoba. Belle. C'est ma mère, mais il ne faut pas tout suivre. Et après? Je suis ou l'andaté. Oui, pour le baron chaque jour. Hein? On trouve une solution. Oui, bien. Parce que nous, on a un montant. Là, on a un montant. On a passé un montant, mais il bang à te. Hein? Maybe. Ok, merci. Respect à bon beauté. Ok. Oyoka mais go na coche ça le bon oyoka on met la soupe on fait très à l'aise. Na finga mi asimi nzela ki. Belle, na lobi na yoki na moni nyonso. Quand je te dis de je non oyoka za leloté. Au moni pesa leloté. Oyoka ka au monaka mais on trouve la solution té. OK, merci. Solution nous a proposé nga. Nga fana nga za la femme soumise. C'est une solution on peut ça. Ouais, biso on a ba pesa biso déjà soumission. Dans la sous la chote, na fin de la soumission. Na fin de la soumission. Belle. C'est toi que j'aime. Et puis très bien que nako bala maman ngate. Ba réaction na e. Ngasi na bisa ko landa kate. C'est vrai que parfois ça déborde dans ton cœur, c'est vrai. Je comprends. Mais calme-toi. Je sais ce que je vais faire. Adieu, Batina Kosa, tes femmes, on a pensé. Maman Tikanga, la balle à Serge, la balle à Yoté. Alors on me met la fille au jour, mais la oui, il y a des gens qui ont jazz. Non, so yo ngai na hésité na mokio yo na boti yo na komba mosa zize zambe ya ziza te. Soit la bingala laisse Serge. Tu la bandola tsai. Soit devant les amis. Soit la bando sala oyi mbana. Na yo nano na moyo. Wana te yoko yiko sunga Serge te. Ko sunga ela sunga ke bilamba na nikaka. Na sara ndako ya ya lieti. Oyi bito so la sala les hommes salate. On la sala les hommes salate. La bakisani sous likona. La sara musala nyonso. Asila yo zande moto mabebo e. Mama tika ngaloba nyonso. Ejo mona na bana ngo za moto mabela regrete mingi. Otika ondima ngati. Ngai na ndima ya tena lelo. Bango na kondima ya na nini? Ntina makote ngai na ndima ya na nini? Yo lo bana ngai te mama ya ko ngai na sala mama. Na ndima ya na nini? Na ndo sala mbo nyonso sila ga maboko na ote aka. Ngai meze. Ngai meze. Yote. Ngai na yanga bi mona ngai na bo kete ngai na yanga mi te mama na ngai ko komisa ngai pasi mosusu te yendo mto komisa place fa ko komisa ngai pasi mosusu ba idikanga bien ba bisanga maman ba les respecter mais osama sala ba respecter ondeni. Attends, tu vas me sérieux, on s'est qu'un téléphone. Donc je peux pas toucher mon téléphone. Là c'est ma téléphone en fait. Mais non, le bonheur, il faut y aller. Tous, na na posa pour se soigner té. Na zappe na posa discussion té. Et à Maramsu, c'est au sol, il faut au sol, on doit vendre vraiment aux tout non aux yoka. Mais il y a un sol, on nous a tout le temps bonnet. Vas-y, Loba, parle.
Oh, vas-y, d'abord on est au solo là. Oh, mais tu veux lancer un Nico? Oh. Mais pour nous allons moututé. Attends la pose qui me luka qui mette pour ani. Pour ma maman là le beza pour na bien na yo et après pour na bien. Premièrement ça pour na bien na moko puis roso colit. Hein? Yo pour nous akande ti mo amuke. Ngala mwasi yo amobali. Yo ko ko 50 ans ki obali na yo eleka na mais nga mwasi soko moko banana ba 30 nazo kende. Et comme a déjà mon akoko so morobo. Tu veux le mariage? Et c'est que ça yo no molo stabilité za no te mariage obala ngozo ngwa. Au finanga. Au finanga. Déjà une femme hein, une bonne femme qui aime vraiment son homme, ou bien on veut espérer qu'un jour tous en ensemble. Si c'est pour me conseiller, est-ce que faut que ça me ok? Est-ce que mon est stable? Est-ce que c'est comme ça que ça se passe? Qu'est-ce que tu dis? Yo même na ndenga likolo, pa na ndenga likolo. Papa, so na lobi mabe o limbi. Na senga douceur pana. Bon na limbi sanga kasi. Na lobe. Ozaka kana ke musala. Bulletin de paye na mona raté. Ozaka vient nga mo cop moto saki na vient nga apesi nga $70. Là peso $70 tout ça wana ezaka salaire ou pas je ne sais pas. Ozu koto futi ndaka ba tout $50. Yo moko tika na $20. Er mo nga pona ye mo zo $10 ma. $10 mso tika na oza mo transport ba séjour no wana okeni lo musala. Parce que quand est-ce que banda ko épargner pona biso mibale? Quand est-ce que banda ko épargner? Oui bien. Nalingako mingi copine, tu es vraiment tu es une femme qu'un jour peut-être on peut être ensemble dans une même maison. Peut-être parce que dans le sens que Nzambe, tu es Nzambe, même dossier à mariage, on peut faire 10 ans ensemble. Mais ceux qui n'ont 11e année, mais on espère toujours qu'un jour tu roses ensemble. Chérie, avant il faut vraiment la tranquillité. Et puis le moins, transporte un esprit, il y a courage. Ah chérie, tous ensemble, tu as la boye, ah, je ne suis pas engagé. C'est vrai que ça peut passer. Et si on a ça, non, ça va coup de main, je suis comme un huissier. Tu vois? Est-ce que tu as reconnu pas le chef de notre entreprise? Je ne suis pas engagé. Je suis engagé. Mais on a le engagement de la société, l'entreprise, ils ont dépendre de l'engagement côté. C'est d'abord le DG. Combien de temps là-bas? Vous savez combien de temps? Ah, c'est même pas question de temps. C'est question maintenant du directeur lui-même. Il peut dire bon ça va, j'engage maintenant ce type. Vous savez pas si le Congo. Non, au lieu de la huissier, on coûte même pas yebi peut-être na colo entreprise T. Ou le quoi garçon de course peut-être bitinde ya ba chef. Aza vienanga. Ya poza vienanga. Donc a otikanga jamais. Tant qu'il y a ça dans l'entreprise, on a l'habitude. On a bien, n'a qu'à vendre à $1. N'a qu'à vieux sur ton entreprise, vers le travail, on a ça. Le jour que toi tu vas me trouver, écoute, le jour que tu vas me trouver en boulot, ou bien je sais même pas, je veux dire, il y a un lobby boy. Quand on doit pousser dans le travail. Moi maintenant, nana musala musuda musala te. Nazara que faut être huissier na boulot ba vieux. On s'occupe pas huissier te wa garçon de course na bango ya chef nya yisoki ya via pona wana, yeso za posa bitinda mo abenye ya ko. Ah, oui na te. Bite ngai na bon ça même bureau DG na bango. Yo ntinga soka na fier de ta na fier. Linga kote soka linga ki yo alinga solana DG na bango ba engagé yo. Pas à pire vient. Mais monsieur, question ton nom? Mais tu as fait 6 ans là-bas. Tant que tu me coinces comme ça pourquoi? Nazo coince te papa. Alors on a ma mère, mais les autres martyrs à niveau quand tu. Ah, tu quand on n'a pas kanda papa maboy. Kanda nini ngolo suma moza so kanda. So kanda yako no kanda? Oh, so kanda yako no kanda? Oh, conseil no to kena ko coince ngoni. Yo si kono la ma malem yo gangi poani. Donc nyo solo manen tere kana zo musala mo mbang pour la balao. Le mariage, c'est comme ça avec le femme. C'est là, c'est un boy. Si qui n'aura pas vendre le canoza, mais la tembo est là. N'a pas la benga na benga mtaso mela bo photo melo ke no ka bongo. Obengana. Na benga so mela bo photo. To lo ke. Na beta ba jera so na bet. Obeta nani? Obeta ne. Na musi. Na pesa bilo wana. Nzoto na tiki ne pembe na za pembe no beta. Mama la linga ngoto mobala seli ka ngobi ngosa na sabe ka mesa. Nzoto na kina musika te saka pembe no beta so za mobala temenga na pembe no beta na talao. Beta. To na bambo ki to na mutu wana te zo yo ka tina ka tra buzoba. Anga se sima. Wani. Tembo la ko mela onga te tsa buzoba na lobe mabe. Oui, entrez. Oui, entrez. Junior Azade. Bonjour, maman. La tourne ce que Junior Azade. Junior Azade, elle was à la soule d'Apple. Elle was à Keja Moussala. Pourquoi Junior a méganga le quoi mon de loco, hein? Moi, 5 minutes de retard, il y a Zatake. Yo conseille ni on peut ça moi. Galinga ngate. Hein? Yo robota moi le quoi Junior.
oza na chance oya na ndako na bite soki ezalaka longwila soki ezalaka nini lere nyonso nakutoka na vere oza na chance junior aza ya nga aza mwana na ngai yo kobotolanga mwana ngai te nazowela nakowela junior na yo na ndenge wana ozogangela nani te ozogangela nga ozomanke nga respect tala keba nalobi no keba mpo soki okontina nga boye un jour ezala kosimba na nzoto nakosimba yo na nzoto nzambe sikokitisi mongo mpo badabana mwasi malamu famille na biso mobimba tolingaka ozwanga mama na ndenge yo kozwanga mama no te zwanga enemi na yo mpo nga nalingaka yo te nalingaka nanga yo te nga siko ngai yo ze enemi nanga nalingaka yo te nga na kolinga yo te ata mokolo moko suka bolingo wana ekosila nga moto na boti junior nazolaka yo nateki ozopesa mwana ngai na motema mabe ozokotisa mwana ngai na misala buto oza nango olingo okotisa ngo na mwana ngo ambuye oza nango te yo oza nango me kokotisa ngo na mwana ngai te nga na junior tolingana nga nalingaka junior alinganga mama 15 jours nga na omanke au respect na otikala osango te mama mwana monoko ezalaka ya olela te ezalaka ya olobela te ekoki mpe kofinga mais par rapport à l'éducation oyo nazwa ofinga nga junior mwasi nalobeka ofinga ngai likolo mpenza kisasa mbula ozomona likolo apesa eyide nango mama nani kombo nani mama balole maritani kaka tezi mameti balobi makolo epemaka monoko epemaka te mpona yekiliwa kala ntango mosoko bamoseka biloka na yebwe mbala moko bandi likolo eseyindi kambo mpenza nga nayaki awa tokutana epai na mwana na yo maritane oyali mwasi oyali mobali te oyali mama moboti ata mokolo moko te sereza memela yo la pole te mama bokilo akateli nge etambe to alobi bo to anjodi ngai nayebi te na bambulu oyo bano bavandi esika moko na libala oyo ta mokolo moko te malizane nazangaka ngo te lingala pena na konjodo mpenza nazanga na ngango te nataka mpe mobali ngai abi tata watobokolelo mwana bavandi esika moko bongo moboti nyonso akolinga ete esika mwana ne avandi aza pena na kimia maritane nabengi yo tosolaka mikolo oyo avandi awa ati bilokwa mwana oyo boti bilokwa 16 na yo wana mikolo nyonso yo kaka be 16 aka koloba no ate mama ye tala mama na mwasi na ngai mikolo nyonso be konjondo be kolobaka na ngai mabe na bandi ate siko vandi okozanga kimia bilokwa ngande kono na zangi kimia boni okozwa mwana na yo o ate mwana na yo esika ototolobaka te bokilo ete kombo a kilo mikolo nyonso mwana bela pole nasala mama nini esika mama yakawa nga nakoma bembami soki ata lwamba yembaka nzembo nakoma mopanda ya mama ya mobali na ngai bongo yo okozwa ngo metre yango apratike na kati na ndako oyo nga na ndimi te par exemple mosusu eza te okolo dodwa pale ya mona na yo pale c'est-à-dire soki nazwaki pale nde nga naluki yo te soki mpenza nga nazwaki pale maritane bwe njambe mpenza nde nabengi yo te olobi finganga ofinganga yo zela na kobengela mwana ya mwasi oyo bokokani na ye na bitumba oyo bokokani na nyonso zela orespecte nga te olobi okoki kofinga nga kali naza wapi mpala aza wapi aya kolobela soki osimba na nzoto bosimbana yo zela mpala koyawa zela nayebisi yo mpala koyawa mama ngaza mama o mama nzela boye te okotelaki boye te ndenge nakota na chambre nazwa eloko nyonso naza nango besoin mpo eza ndako ya mwana ngai omoni otika na explike namoni yo lokoyo miyebaka te libota na bino oza bato koliaka fufu na mbondi awa azolia nyama ndenge olingi mbisi ndenge olingi ngombe ndenge olingi olingi otombola mbondi eza makasi mena ndako na bino bando ya osi olia mbondi esa eloko te balia mbondi te parce que baba pauvre et problème te mama
banda kuna bino mobimba ndenge oza wana boye kolia kaka soso soki boza kolia soso soki bona ne boza kolia ngo da ndenge nini bozo somba ngo ozo manquer déjà respect. Moi je comprends que ça yo tes bondi oyo bato bondi buto zange loko baliaka mpondo ngwangula ezata ne loko na kati te yo longono kandako na ye pona lobela yo obinde pena na ye te na préparer na ye pona finga na préparer te na ye kanda na ngezali o benga ni mwana ngate eto esa londe ni mama ndingo finga ndeti ngana o répondre esa londe eso salanga bien eso salanga esengo makasi posoko répondre nga yawa mama nga na sala self défense mama na sala self défense te ozobanga yo te ozobanga ngai kasi finga ngai te ma omona nga na chauffa kana nzete ni mais ozobanga nzambe te owe toza na paradis te toza na se toza na paradis te banda kofinga ngai banda kofinga omona ngai ke na chauffa kana nzete ni nazana nyongono na ozana nyongo na ngate mendenge oza wana ko okolongwa na ndako eloko ezosala passe eloko ezosala passe yo kutinga na meli oui kando yo kutinga na lie po liaka ngona na elevation etungisa elevation ngona na mwana elevation ngona mwana ngai yene kutoza ko pesa ngwa nzambe zanga te mama nde na bengi yo to linga ko mona ngo beba na yo soki na baki to yawa na ndako na mwana no na jwa ko lokwa lotenika ndako oyo oki po na lingaki yo kozana mwa soni ngape na mwa soni to eba ndenge nini ya kosobola po soki na okaki be ye baditane nzambe bende na zokata na ngaki na epa na yo koluka yo yango loko na lobi ya mama to yali ba mama to sunga bango bavanda malamu yo kolinga te lelo 16 na lasanze basi asanzaka be basi soki mwana nze mabe yo te yete yo yali mama te susu na yali nini mwana na atwa mosi mosusu sezaka to kabwa na lobi na yo te na zoswa na mama oki keba mojangi botosi yango yo abanda yango liboso mama na yo te olobi mojangi botosi ya saka na ngai abanda yango liboso yango wana josa liboso na yo te yango wana te amani bokilo moseka tango olobi te na moko moko te seja pisa ngai rapport akopisa ngai rapport te mpo seja za moto oyo akukumiaka makambo nkolo yesu seka jamba za likolo seja aza mosi te aza mopali mabeko te te wana mabeko moto azo kukunya na kate te be pete po boma moto te te yo amani ngai na do yebisa yo to baka bato mosusu hypocrite hypocrite eza bien eza mpe mabe mpo ya moto hypocrite ajo olongaka yo akoki mpe kosala yo mabe kasi mosusu okomona alobi yo te kasi lokola aza hypocrite atali yo na nkanda atongoli yo ayoki yo mabe na motema kasi abimisi te hypocrite nyonso baza motema mabe te mosusu ajo oboyo obemaka kasi mpo na mono oyo mama na ngai na bonga mosusu soko naza motema mabe mpe na koloba tolakisa ye malamu te na nini aziza yo moko oza wana ojo omona ta miso ajo otaka ngai kanga be monoko na yo yo disanga tozosuli likamba bakolo loba miso azotala yo nzambe aza na pesi nga élévation oui j'en profite mama aza na compte na yo te élévation aza na compte akita moi mpona bato na mabe mpe mpona bato na malamu anokisambula mpona bato mabe mpe mpona bato malamu mama il fait sa grâce qu'il veut grâce oyo opekisa nzambe tasa ngolu mpa moto ya lingi mama mpo nzambe bapekisaka ye te mpo nzambe bapekisaka ye te ndena kopekisa nzambe mpona yo ozwa grâce te ozolia ozomela balungwila na ndako mwana ngai ozosala fiere na ndako mwana ngai tandis ke na famille na bino wana eloko te miette eloko te bazero babola bino na oyebi soki balobi to ede babola baza ko elele bino bobola moko boye osoyebi kotia periki kolata pantalon kanga to tombo ni likolo ozokanisa nini ke obongi na ndako mwana wakobonga te okozanga kimia mama awa yo kozanga kimia tanke ngai nazovivre boma ngai nde ozanga kimia kaka nde nazovivre okozanga kimia tina suka junior mwana ya ngai ata lelo nazameme ti lelo oyebi kombo nanga bien oyebi kombo nanga mama kombo nanga banda na mwana nalinga ebele bato baevolue oyo yanga soki natangi eloko kamwa bango nyonso bakende liko nanga moko naza evolue na mwana na ngai kolingaka ngai te olinga kwani kabote mama na ngai yo oza adwa libala te amani ngai mpe nakolinga tete se ajabo ya mwasi oyo adwa mwasi oyo
kasi balobaka te motema eza ebende te kasi eza mosuni lelo osuki motema lobo osuki motema mokolo kuna ndele ntango ekosala kake mai kake esali nini akamona elembi te wana olingo bani te yempa umeli na search yepingaoke abinde to umeli foto ka bwana alingaka te nga nafala na libalo mama yoka natonoli wi natonoli ndenge olobi utemene mabe najeleki maritani yo uti oloba te sika olobi te ya ya umeli na sese mpona yo koumela na ye esala kon kaka uti mama mabe ekocongela de yo okobetela mwana moninga maboko bwe likambo nini mama okobetele maboko aumeli bakamwayebi motindo na ngai loko aumeli na se adiwana ta aumeli na ngai te bongo te ngai na bibi bongo te ochange oloba ebongo maman ate mai na boîte ote na raison ote na raison na gangelaki yo pamba tala moto akotala tina miso na yo atala miso no ti oloba nini olingaka mingi ozolempa aposo moya kobomanga okolonga ngai te na ndako mwana okobima oyokinga okobima na ndako mwana ngai aza te lokola aza te me sikoyo nakuti yo mama nakosombi ji yango mama nakosombi ji yango oyo nakosala mama na ngai nakosala pe yo yo mama nakosomba ji apart yo nana bala mobali ya mbongo lokwa apart yo nana bala mobali wa ata jino abala yenga te ngai nazala possibilité osomba jus yo olinga oza na possibilité osomba ntsamba na longwila mais jite na mbongo me mbongo moke ji ozosomba ngo na mbongo aleleve olinga vana bima na sokiso te nalobi na vana bima na sokiso ozosaka na ngai osaka olinga na sokiso na kanga osomba nanga na sokisa yo keba ale vanda kimia démon satan en personne na ndako mwana nga ngambo na kotelojo na ye na tomboli yo na pimiso na libanda na bengani yo zelo komona nzela mosusu te na kolanda bobelisi nzela na yo nani alakisanga nzela ya solo bobele yo la vie la vérité le chemin mosusu te se yo yesu nzela oyo ekosa